Bandeko, Kimpi Kabele Fungwami, rivalité na ya Yuda. Bandeko, bel et bien, Mama Kimpi akomote à Kabelo. Kimpi Kabelo, rivalité na ya Yuda. Bongo ninga sala pib, Pamela Shekola Kosa. Pamela Shekola akosa na mifi. Ndeko na mifi. Bakosa. Kimpi Kabelo. Na moni penza yena ya Yuda. Alongwene kiri. Au fait, awa nazolobela. Kimpi Kabelo. Yango na chepe ya Yuda. Mena Kabelo to soki peka wanate. To zape na Edurne Kabelo. Bandeko ngana osa publicité te. Edurne Kabelo nde azosa la publicité. Ya Kabelo na ete. Ya mobali. Mobali na ye. Azana mbongo koleka ye. Etanke Edurne Kabelo. 1 million c'est quoi? Yaza mutaba 300 000 euros te. 1 million de dollars c'est quoi? Yepa mutaba euros te. Edurne dollar. Non, Edurne Kabelo. Yepa na lupangu na ye. Mobali na ye. Oh, mapangu. Bandeko, boyebe Edurne Kabelo. Nanu bomo na ite ya. Na tchela bino video na ye. Na mobali na ye. Bongo bo compare Edurne Kabelo na Kimpi Kabelo na Yuda Kabelo. Sima bo compare pe mobali ya Edurne Kabelo na mobali ya Kimpi Kabelo na ya Yuda Kabelo. Bino moko bocha ba point. Eza polémique te. Ngana kochela bino video na ye. Botali ye polémique te. Awe eza analyse pete. Eza kaka pona kolakisa. Pona ya kaka koluka makambo. Na mukuse. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bomoni mobali. Bomoni mobali. Edurne Kabelo. Bomoni Edurne Kabelo. Bon. Bino debo sala analyse. Ngana yawa pona kuluka makambo. Edurne Kabelo. Na ya Yuda. Na Kimpi Kabelo. Nana leki. Mobali Edurne Kabelo. Na mobali ya Kimpi Kabelo. Na mobali ya Yuda Kabelo. Nani na lobite oya leki. Awa nene na loba. Nani bolingo koma kombo na ye. Na majiskil. Bandeko. Eza analyse te. Eza pe rando te. Eza pe kofinga te. Eza ka matumboli. Nazo tumbola. Bandeko. Sikoyo. Mobali oyo. Toche ngana cheka miniskile oya muke. Bina wolubo cheni majiskil. Ya mobali solo tondengeni. Kimpi Kabelo na chena rampo na nini. Kwaza mutu ya ekirima yanzi. Alors kwaza mutu ekirima yanzi. Alongwe akabwani
wenge panzani to che leader yasali mayanzi mezomer po ye kimpiko ne kiri mayanzi azalo kola wera ya yuda azalo kwa jibe siko ye alokola wera alongwe makozwa sankara wapi mwepe to tia jibe ezate to tia nani faza ka wera na sens ya matumboli po bo comprendre po na kati ya ekiri mayanzi moto batiaki mutema apari ye moko président mosusu jibe a président zalaki moko ye wana ya yuda sikoyo wera tango banani bakendaki na jibe bato nyonso no ndenge moko ya yuda akei na bato ebele mama kimpi ye wera atikali kaka ye moko tata akoya Adolphe wana fo eza pingile bocomprendre ntina na tie bango rival alors bomoni bino moko Edurne Kabelo ye 1 million c'est quoi? Est-ce que mwana mwasi bongo akofuta penza tike na yake ya Maroc bongo tanya kotanga 1 million de dollars c'est quoi? Akotanga ngo ndengene c'est ko bino moko bomoni Edurne Kabelo. Celle-là est toujours vierge. Regardez comment c'est fermé, nickel. Celle-là a déjà goûté garçon. Celle-là a déjà beaucoup de copains. Souvent, quand quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Oh. Tu me trompes, je te trompe. Mobali ya bongo bomoni ya Edurne Kabelo. Siko bino moko. Mobali ya Edurne Kabelo. Est-ce que bakokanga bakolo bango mibale kutulu bake Maroc to baye Autriche koluka papa Robo? Est-ce que mobali ya Edurne Kabelo na imoka Edurne Kabelo akokosa penza makambo tokoke na mbila akomi na mbila ko porter plainte ezanga tina bango bakosalango ata kutomona musala na bango na ndako alongwa fingi bango azofinga na balabala baokipe même pas yango nanga na bino Edurne Kabelo. Oh, celle-là est toujours vierge. Regardez comment c'est fermé, nickel. Celle-là a déjà goûté garçon. Celle-là a déjà beaucoup de copains. Souvent, quand quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Oh. Tu me trompes, je te trompe. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandinyon so ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner Bafania sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour bonsoir balandinyon so ya Elengi ya Komba.
Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va se mettre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va se mettre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.